Solo kitoko ya mpifo. Na pesi bino bonso, mbote, epai wapi. Moko na bino azwami na poko alelo po ya kulanda masolo na biso. Lelo penza masolo ya mpifo etiki centre ville musika. E yeti awa na kati ya komini ya sele. Mingi na zamba o babengi miongo. Toye penza kulanda musali na zambe moko monene po ete toyo kisango na ye mingi. Yango masolo ya mpifu etiki centre-ville lobi lelo na kati ya ba bureau te lelo na kati ya studio te lelo penza to kima musika esika mwa mon pepe naturel ekoleka bandeke ba kolela po ya kobeta masolo ya mpifu yango to yambi po na bino na poko alelo ndeko oyo ba misiri kobenga mingi papa Samuel Masambukidi ye azali chef spirituel ya lingomba monene ya eglise ya o babengi élu Seko. Yango ilaksi bongo na molai église lumière du Christ au Congo. Papa Samuel topesi mbote. Mbote maman Solo. Et sengo pende ali ya biso ya kovanda na saba nzete o pona koza mo pepe o pe ko sola masolo ya mpifu. Et sengo ngai pe lokola ko yamba bino na sepeli mingi nde bwe ko talanga merci. Lelo penza tokobeta sete na milulu minene oyo élu Seko e ali na yango le 6 mars 2016. Ezali bongo kokundula mbotama ya père spirituel oyo azalaka penza na moto ya makambo oyo na moto ya élu Seko oyo asalaka penza etonga oyo ye mbotama na yende ezali le 6 mars wana yango na milulu minene mikozala tokobeta seta milulu wana kasi loko ezali mbala ya yambo te papa Samuel aya na masolo ya mpifo tokubanda na ebandeli akoyebisa biso élu Seko e ali nini tokaka bato ba lui ali bonganga Il m'a comme molili maman Solange parce que l'élan a écouté na mituna bokozwa biyano na bino papa Samuel boni nzoto boni santé to monte ali malamu metolini to kango na maloba na yo nzoto za malamu nzamba zo sunga na rythme na biso kaka ya mboka na biso nyo seza na ngobi tout va bien merci nyo seza ali malamu kasi ngata ona tala kayo penza po na sina landa opi mwa mingi na komona zale lenge na moni oyo kokuta na makambo moko eleki oyo na kilo mpona nini elenge wi na mvula to na age ne to bana lopoto elenge mais liboso na nzambe ki elenge ezalaka te soko tangi livre be batangaka biblio komona kuna na mukanda jérémie tango nzambe abiangi jérémie ete jérémie asalela ye jérémie alobi nzambe naza elenge naza jeune ne to bana lopoto nzamba lobi na ye kibolenge na yo ngai etalinga te po avant même obotama na libuma mama na yo nga naponaki yo nayebaki yo tonge tolobaka mutu na mzazali na lopoto tolobaka destin esiko nzamba abongisela yo kokende nzela oyokoleka na mokili no ndenge ozotambola esiko okokoma soki etanga maike nazala na mosala ngo na bolenge namoni eza se mokano ya nzambe donc nga nasesantaka a l'aise namimonaka pepele na mosala ngo namonaka ngo kilo te c'est vrai que eza mosala ya kilo tango zo sala yango kilo bitumba komeka mama kama ndenge na ndenge na ndenge mais lokola ezali kabo nzamba te kati na ngauta kobota manangai na forsa kango te na luka kango pe teke par force ke na sala yango na makasi to ndenge moko zongote na bota mananga bongo mais na masolo obiso to yebi yo lobi bota mabongo mais biso to tali e salemi ndeli kambo ya père en fils po yo zali bongo mwana ya père spirituel Masambukidi o penza azoka likanisi ya kosala etonga oyo ya mwana yo kitani na ye est-ce que zalaki penza pe appel na yo to ezara masolo yango lelo komi ko expliquer biso te nga ezali destin nga pe ezali nzambe nde mutu abengi nga omoni jérémie omoni songolo omoni pakala omoni eloko mona na kolimbola malamu ezali ete soki tolobi de père en fils ezaka a terme mais tata nde mutu apresentaka bato mwana na ye nde toza bwe mama Solange yo mutu akopresente oyo mwana na ngai na boti mwana pe alobi oyo mama na ngai soki bino mibale bose presente te ata mutu mosusu alobi wana mwana nabi
bakokana te abakokana na mona ndeti akozala toko ozala te etango bimina munoko na yo nonde muto ko presenter donc makambo eza makambo yemo papa tiki yango bongo ngana ko kiko lobela ngo mingi te na osepela mingi bino bapanzisa ngo mukolo mususu boye bozi ba micro na bino botuni bituna na bakolo batuna boni boni mwana oyo azune bonga tata na ye linkolo banini ebandi boni boni donc vision e bimaka na bota mabongo ilobi te papa Samuel yende akokita na kaka na tata na ye makambo oyo ya Eliseko tango ngana botami eloko liboso ya bimisi na monoko na etanga miminga ya lobi ya abitanga miminga olia loba mwana nanga alobi oyo azali ngai nana enregistrera message wana bomo kasiona na libo tuna bakolo tokobenga mokolo moko na bandiso nde anza kosunga mokolo moko azawa te poto tune poto chako kakata yo sisi oloba oyo tokoti sima loba na ina kati na sungune loko moko mwetango tanga biblia tango maria lotaki ndoto amona ki anja bimelie maria zaki na nani yo tuna ami tuna te yo pesaka kabia na oko moka azaki na mutu te zaki ye moko mais si quand tango tuningo lobi mokolo ni ntoko ekotuna nga pe na otinda okendo tuna o maria koma na bible o maria lobaki mutuni na zalaki temoin poto ndimango mais papa samuel yo lobi abiso moto luka bakolo te tango nga na lobi na oluka mutu moko na sima kiti na nga yawa na mone bangi siyo non na sungi yo nde po komi na suka tenga na sko miseli yo place falo koma nga na komiseli yo nde na moni bolenge papa samuel eza na kibolenge na kotala ye mais na moni bongo penze za ya bakolo kasi lelo yo et lui sekwe bandaki lolenge bona ebite bandaki ta msu yo botamaki te mais tango yo komi okuti histoire nango e bandaki lolenge boni est-ce que moto moko avandaka alali amoni vision to ezalai kaka bonto mais kana eloko ta msu e kusimba pe lelo e simbi en fait eloko mutu ezalai te likambono so na nzambu e salami na mokile bandaka na prophétie e bandaka na révélation. Papa Masambuki dit à Botami le 6 mars d'ailleurs, dans le cadre de la festivité, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de Saint-Esprit, il y a puissance. Or, Jésus-Christ a dit que le Seigneur est un peu de temps, il y a un autre consolateur. Bah oui, la Bible, il y a tout le temps, dans Mukanda, Jean 16, Jean 14. Au moment où Jésus-Christ a opéré cela, que nous avons un camboumi, nous avons un bain, nous mettons les aliments. Et c'est un lingain qui est de paix, et après, nous sommes sous Saya. Jésus-Christ est à Israël. Mettons à l'obin à Israël, et beaucoup de gens ont un robot, tout le monde a opéré son école, Moussous, école en Afrique. Il y a un moment où nous avons un zambé, et la canne Jésus-Christ, le bain qui était moulu, Moussous, et la moya et la souche de la bicole et la bébreu, et zate. Et le robot a mis la bise en Afrique. Et sa manifestation. Moli mon sens de zali juste terme consolateur zali terme oyé Jésus-Christ a utilisé qui mais na concrétisation notre bana le poto na lingala kokokisa malikambangwe e bandi utana ba prophète noir mon na papa Simon Kimbangwa yaki kokokisa mission moli mon sens na tina été peuple noir zala libre le autre bi papa Masamuki daye pour na kosangisa bana nyonso ya molimo ndé avant bota malilo bezala ki papa abotie papa Pierre Mayasi maman abotie Véronique Lotingu ba zwa ki ba vision ba zwa ki ba révélation et puis ba prophétesse ba lobaki lokola histoire ngweza mwa mulayi na ba prophète histoire est tellement mulayi na émission so bopesinga peut-être na lo bango nyonso na zwa peut-être 80 minutes na kosi sangote o sala penza kaka o zwa mwa o ezali ya mutuya na mukuse za que ba message ezala ki ya mbwete ya botama ete ba boti na ye ba ebisi bango boko bota moli mo santo bango na makati na bango to ba lo ba bango ba bota moli mo santo na nini na 1958 message joine bandaki avant même 1958 donc l'époque on a déjà la colonisation notre zone indépendance était pour toujours en 1960 makamone bandi déjà maman Lutingu maman Boti papa Samita ngazaki jeune soka ke na zamba azomba papa aki mwana aliboso zaki mwana aliboso yo poza mwana aliboso mwana aliboso tango azoke na zamba maman azomona ba ange soka moni ba ange alakisi na baninga na ye botala ta baninga ne bateli bango pe bazomona ale bako kima bazungi na mboka bake opesa sango bon bazoye bana bangote ba ebisi ba bengi mona ba bengi ba boti ya mama Lutingu ba ebisi bo batela mwana malamu ponenga zo mona ba ange to ebite li kamoni ne nzamba linga kokusana mwana oyo ona za kine jeune tango ye kokola komi na ja kobala abali azu mukumba na ye mukumbe komi na 2 mois papa musungina lali na butu amoni babimise na mukili amoni mukili pole mwinda
abwa kamiso likola ndako na banga moni Yesu Kristo na papa Simon Kimbangu latili puta na ende to ebeli na ba photo batie maboko bo likola ndako na banga bazo bénir ndako yene sengwana komi ko beta maboko azo beta maboko azo ta o cité ba komona banga binde na kikongo hein fumo Yesu Simon Kimbangu azo bazo bazo sepela moi c'est la mungi na buta moni mobala azo manifester rêve na ebo akanisi patata azui liboma alamusiye ye papier le bulamu Singapour na nini tama kamna bani komona expliquer moi sine rêve mona ki na tongo esili bakeye pa ya mama Zumba Maria zalaki prophétesse na tango na lesanga ya Kintuadi batu baby histoire Simon Kimbangu à cette époque là tamba komi pa na ba expliquer rêve abisi bango makambo bolo bana mtu te parce que à cette époque là so tangi komba Simon Kimbangu tu seras arrêté ba okango ba memo na louvre ba kino sambisi ba kino sambisa yo ndai bisi bango ete makambo bo bombi ezali makambo bo loti ezali secret bo bomba ngo bolo bana mtu te bino boko bota molimo mosantu alors ça ou les camarades baisaient des pots et les galibas tout tout beau t'as molli mon morceau tu n'es que nin qui trouble le cerveau na bango bazongi nanda ku ba message komi koya de part et d'autre ba makambebele komi komona na ba signe n'engi n'engi komi komona na ba tout bango moka ba botite ba tout namboka makam na zolo banayo lelo soko ke na village ya Mbengwantali na province ya Congo central aujourd'hui micro non maman mais mi ba témoignage ezana ba kolomboka ba imboka tile lo ba tato la makambo wana ke za ya solo e salama ka bongo siko papa botami asali o ya etan akufi na mbula nini 99 allez bala moko ba lobi bon mokitani na eyo o yemba la moko bandi non to cérémonie ya la ki to ba initia ki ona eloko moko boye ba simbisa ki oni na peut-être sokeza croix au lati to eloko ni ela ki sa pouvoir na peut-être sokeza suki ata suki on peza ma bete po e ko tali sakaka e ki bolenge na ona e kitoko o za nangu mais sikoyo eza ndini e bana pour tant na ko tala boye ba ko mona nga na ko mona na ba ki eza charge monene mais si on a coté la boue, na ébité ceux qui couyaka couvent en grande ona, ils allaient qui n'ont ni bas, ceux qui ont capabino aller vendre ona les loyaux mokitani nae, tous ils allaient qui pina moi bah cérémonie et salemaki, bon dans coucou ton a poissa, yom toko ébi ça va tout va l'andabis. Et bon gagnant, ce soko lingo zoyango bah colonde bah lobaka, bah yo basali na maile et peboania, au bébé ko sosola, notre barba signe à temps, ne bangonde bah ko comprendre bah ko sosoli c'était tango et koki. Et yé moi na zibonga papa na yé mais déjà yé moko tango apema ki alobi na kozonga lisusu tango azukata mutema lobi na batu nazali mais avant abenga ki bakiteli na ebisi bango abela ki ah tungisa maki abela ki alobi na kozonga lisusu boko mona nga mobimba mais boko mona nga na nzoto yelenge na kozala nzoto yelenge makasi nga na ebi na ngati nga zo betoli solo mambia lobaki te na kozonga na nzoto yelenge bokomo na ngali susu ba nyonso ba seka kinga ibokomo na ngai nde na tango wana mukile ko yeba soki na zaki nani siko batu ba ibingate na tango na kozonga na nzote lenge na kumila kisa nde na andi musala tango ko kinga na bani musala kati na 2009 donc o salimbula mitano siko yo oui de 2009 2016 donc na dokolo ba lokwa to tiko le ka deja janvier donc 6 ans passé mbula mutuba donc na forsa ke lokote po uta même avant avant ni bonga papa na zaida ko sa musala nzambe ah na Kinshasa to wapi na Kinshasa to yoka yo ufanana na mikili ya poto donc ekwele la lokola ndoto ba bioka yakati hein papa tala yo yaka ozwa ngwende ufanana na poto okola ki kakuna wone za ba leon di ba realite mususu ata musu oyebite na lo balingala te est ce que lingalo pena mwana poto lo bango bo lingalo pena bo pikili ke bo makanjo mwana kinshasa ko bango mwana pota ro baba otato la bo na bota miawa na kolia na tangi ba kelasi awa nde tango moko na ke ko yeko la siko teologie na mikila poto na ke ko approfondir lokwa na zana likabo ya musique ko yeko la nda linda nda guitar piano musique na ke ko tanga pe libanda mboka na bakuru mususu e ko gisa makina ba klaso na tangi awa na kinshasa bonga na sali droit na tangi na moka ba université pe ya mboka na misona Kinshasa na silisi ba classe na binobe bazali bazola ndanga pe ba benga nga pe to solo la rate très bien bazali bazola nda pe na tangi ya wana koli ya wana zakino papa Samuel na tuna ko motu na motu ya initiation autant ba simbi sa ki onini ba simbi so lo rote se mu langa mai na tuna ina le kamba kwana na monyo balusinga na simandaku me na zongi si amoni croix oyo
soko tangi histoire okomona déjà na kati n'Égypte antique n'Égypte ya kalakala ezala ki symbole ya nzambe ezala ko symboliser nzambe lokola mondela falsifier histoire ayeko kosa moindo moindo pala ndi mondela na ndenge naye mais Yesu Christu azali tango ye na mukili ba présenter biso lokola nzambe pe mobikisi na biso bongo tondimelie et que symbole oyo bango ba mona ki n'Égypte oyebi Alexandre tango église catholique tango lingomba christianisme salami yaka n'Égypte na Alexandre ba ekokuta symbole oyo ya croix christianisme copié yango ekomi symbole ya christianisme nde symboliser kokufa ya Yesu Christu donde ngi tola ta kango titi moko te wata eloko mote papa tika ki ba simbisa ki yango lititi za matiti na natuvani na matiti matiti yango yo na yete so lititi za na rapport mona na quoi que ce soit parce que natuni motuno pamba te po bato balobi kuneza bonganga bonganga tsambe te me bonganga penza oyo lokwa ya bakisi ya makama molili ya secte babi kutu ya mwana omona papa Samuel suki wana kokata ngo kutu te au pouvoir ivandi wana na kati montaro lo babo ezaka moni Kinshasa toza na mentalité hein ya kobeba pour mes amis makasi na mboka na biso zali kama mentalité neti siko muto akoloba bongo tunaye olobi bongo mpona nini accoutrement coiffure suki est ce que na Kinshasa nazam teliboso na tiki suki eza coiffure ya mutu mutu namtoza na coiffure ninga pe na otuna mutu na pwani yo kataka moni mutu ndo eza lonka coiffure ya mutu eza nango pena teke okisi po meza mutu biso baindo toluka kaka la petite bête neto bana lopoto toluka kaka ko nuire baninga tulukaka kotelemela moninga so moninga juste succès tozalakana tokaka motema pasi soko moni succès ya moninga nde lokwane za kabongo sekonde papa masamuki datika ki etonga 6 ans après lelo elo koninyo yo mimi ya motuya lisusu tamsoko uta na nzambe elo koninyo mimi ya motuya openza baotala balobi te papa Samuel pe aza penza na eloko ya nzambe en fait nga komema soki na meme loko asika na meme ezate nazo continuer kaka œuvre na ye au contraire nazo meka kufungula ngo na bamokili ba ye ba mutu ana za lakinani kulakisa pe makambo ya lakisa kibiso o ya pe sina biso ye ko moderniser to mona ba misuso wa pa musuba ndai ko lata biloko ma toite tata ala ki balata eloko ali toite tata apemi moke mwana ye eloko ali toite koti Naïvité, on a peut-être beaucoup de modernisation, mais ça réforme, ça logique, ça normal dans l'église. Parce que papa Tika qui téléphone, mais le téléphone portable est allé. Et nous, on a dit que le quoi Tika qui a monté une église, il a monté pour Tika qui a monté. Tika a une caméra DSLR, mais le DSLR est bimi. Si le quoi Tika a une caméra VHS ou une caméra minène, il y a un film dans l'église, il y a un film. Si le technologie est bimi. Ba mini DV bimi to sel la ngote to sel la ga ba deser ba o ya tikra ya kalawana non bo ko mema reforme soki itangu ya zalaki bozaki na 60 serviteurs de Dieu le lo na komi na 700 fidèles 700 serviteurs de Dieu dans le monde pona zo kamba c'est que moi faut reformer kota donc moto na pe na etonga na ye na bandimi o pe bazwe bazo tambisa bo a sur place baza combien ba oyo ko kamba awa awa na ville province ya Kinshasa ba ko na na effet ko bandimi bandimi ko pe effectif eza pasi mais obo baza baptisé ba koza la ya ba emion na Kinshasa ba zebele ba mabunza pe ya sûr mais oui kasi on moni œuvre tonga mité maman ya on moni na se peli po yo ndimi mbala moko pourtant to tout ali kama mabunza to mona ka mingi ba sala nzambe mingi o mona lengi mama so la ba bonza ni biso kutu biso ne to sungaka ba to ba yak non mais mabunza za logique wana nda kwa nzambe maboko pamba te bon siko 600 serviteurs wana ba oliani ko batiki ba famille na bango ba sel nzambe ba ke tonga ba école ba ke tonga ba hôpital ba ke pona œuvre sociale émission no ezali socialité maman siko so ba twana mabonze ko te mbongo nini église ko investir na peuple parce que tant yo sangisi ba baza ba to l'état yo sangisi bango bazo sambela nzambe mais faut tiela bango pe misala il faut l'accès bango pe ba investir ba tia mbongo na bango na musala kasi église ko za ba offrande à récolter te nda tie ezo komi ko tourner Yamo na kati na biso ba professeur bazali ba médecin bazali bazali bana lumière na kati ya bopito église etongi na kati ya école na kati ya agriculture pêche élevage église zo sala orphelina bobi boza élu seko église lumière du Christ au Congo oui lumière wana
bozo définir en dini. Lumière ouana parce que lumière ni bino bomimi. Oui, zala kite to oyo et zala et jamais mais oh bino de boye na ngwezan nini. En fait, lumière ouane outina, on avait histoire à Mbotama et à papa, ça m'a tellement moulaï. Hein? Donc, ça par rapport à Mbotama, on a un autre, on a un autre qui est lumière. Papa, maïa, si maman l'outil ou si côté, vous aimez ma mère comme une ouïe, moi, d'autres, on a autre bête, le soleil, il y a deux mois. Tant que comme une ouïe, moi, maman, ou ya botier, elle cause un rêve. Elle qui va bengé l'outil, à la mouka à fond, les missions, en dimina qui compte. Mais comme vous allez janté. Bon, tout le temps, la Bible, les allez janté. À la mouki. Afungoli misu babine tala mwana yoko bota. Afungoli misu amoni mwana mobali bavadisi na tapi. Balingye na bafleur, royauté. Na mutu ya mwana mwinda. Mwinda wane zali lumière. Nenge Yesu Kristo zalaki mwinda na tango wana yaka na mukili. Tile lolo tosele la mwinda Yesu Kristo. Mwinda wane continue tile lolo pa inabiso. Pa profete noir ba ye. Papa masamukida zali mwinda. Yanga pese ki iglesi na yekombo. Lumière ni Kristo. Mwinda Yesu Kristo yete na nzela na ye. Mwinda wane ngengi pe na mikilina biso. Sikoyo lelo tango tukotia wa tumuni mwa bilembo moko ekotale sa biso tumuni otanga ikumbo wa papa Simon Kimbangu. Oui. Tumuni mwa bilembo biike awo ekolakisa biso mwa basine lokwa biloko nyonso eza ou bien na langi ya pondu couleur verte et relation nini boza nango na église kimbangiste. Lingomba kimbangiste soko landine ndene ebisho périodicité de Dieu. Nous devons le poto. Molongo, chaque mvula ekolo na ekolo na époque na époque nzambe asalaka na mukile. Tata Simone Kimbangu yenda bandi makambo. Mama Kimpavita yaka asalaka. Papa Simone Kimbangu aye moto na mission na ye. Papa Simone Kimbangu aye pona ko libérer biso na indépendance to zalaki na ngona ba Belge politique. Mais indépendance spirituelle non to zona biso ngote. Parce que jusqu'au jour d'aujourd'hui moto mwindo azana mutu na ye ki mundele za mingi. Makambo mundela lobindo ko ndima. Na yoki na otanga kuna poani, so yebaike. Kasi makambo ngo so yeko liyongo to yeba ondeni. Bane basi, ba mimele biso ngo bangote. Bane ba laksepso sangwa Yesu Kristo bangote. So ke tanga ngo pana bangote. Osu kaka na obama ba mimele yo. Le maître ta enseigne, mais il ta pa aprinde to bana lopoto. Ba koki ko presente o li ka ba fongoli yango te. Yo moni karton. O bando bando ko mema karton na mutu, fongola te na kati zakani. Ne faut que nous retournions au carton on a nakati pour même les saisons. Donc bino bomonité na église qui mangiste bango babanda qui basuki quelque part bino de bossi li sa makamba ngo. Et ça na ngo kosili sa te. Na binga ngo périodicité de Dieu, c'est-à-dire continuité à œuvre. Mais bango pe bazana nuka katigi qui mangiste. C'est ça li. Bongo obo ngo po anine parce que banda pa na bango. So totali bango te. C'est que bizo pe to sala biso te. C'est quoi ba couleur bo salili en point. Bo ko changer te. Vert et lin ko lo ba mokili. Balaksa biso Adam F balobana biso ba créé mais wapna Israël jardin d'Eden mais so landeli Adam F wana ba existé te zande ba yindo nde ba banda mukili liboso muto libosa salama na mukili za na Afrique ba noir biso nde tozana verdure so tale ligne équatoriale verdure wana na likolo za ka désert na ces aranine place vert et vandi RDC eza signe eza symbolique nde place claire mukili zali yango Frank Fanon lobi Afrique est en forme et à revolver qui tourne vers l'Occident. Au gâchette et zawapi, na RDC. C'est que l'ingolo ba mutu a tiré. Et si comme nous qui bête est en de Congo, ma bombe mignon sur le développement d'Afrique, même le monde aujourd'hui, la technologie, ba nous bazo ganga partout. Mais RDC, c'est que Mokili, base, fondation, est en de pas na biso ba congolais. Mais toi, y est ba na biso te. Nde l'ingomba pe église lumière, objectif n'est pas d'aller réveiller conscience y'a bande de koba indo. Kolaksa congolais que yonde mutozali na clé ya mukili mundela yeko avec combien de temps pour moto muindo mingi mingi bato ya Congo menza conscience angweza la réveiller sengeli parce que to moni papa bandaki atiki obaki mangiste ba kosala pe kuna to yebi yango bino pe yopo bandi tala oso tangi pe mwa mikolo 6 ans sikoyo pona nini selon papa Samuel. Conscience wana ezoza la kaka réveillé pour nanini. Le système en place, le système socio-politique, culturel, tout ça est là. Et côté si biso mingi qui mondele. Na personne da kisamoko. Le lo so tel même na biso beba politique bazali ko sala. To biso beba nganga nzambe. Mingi mingi tozo se référer na banane. Na bikolo wana mindele. Na makamanzambe tozo se référer na bebreu. Ba israélite.
na politique na famille romano germanique civilisation gréco romaine toujours qu'il n'est pas une bango toujours épuisé ma comme na bango tout mimi pas une biso mais tout mitou na soki bango bazali batu biso pe tozali batu bango basalo ya bango na mikili na bango soki bango bayaki colonisation te nini obiso de linga to sala na mikili ya biso donc bato batika ba église wana nyoso o bato bakenda ka surtout o toyebi ya kala kala batale lande bino lelo po bino boye na vérité bino ne boko sunga mboka oyo po mboka oyo ekende liboso me banda pe lilo bango bandi ko teyama on dirait donc bino nde boza na kata échec toza na échec te parce que mutu mwindu mission na bino zo s'accomplir te mutu mwindu ndi ma mwinga na ete mutu mwindu ndi ma mwinga ne mutu mwindu te ma moza pena sur nengo leki na télévision bo pe si journal na yo to pe si émission na yo o lobby o lobby o lobby ba ino so bazola ndo na TV est-ce que bon dimayo pas d'abord parce que yambi papa masambukini mais tant que maman Solange mutu musa koloba nalinga ka mwana mwasi wana makasi na sepela na mission na za mayela lo baka bien za bia bia rien e bolo bate siko o ya lobby o e bolo bana o e bolo ba e bolo bate bon so ba mona ote na za raison ezali kambo ya motema na moto ezali sanduku moto moindo alingi ko azana e baka faiblesse na mentalité trafic d'influence liboso ki bonde ki mondele na sek sabino mama ki na sek shuma ki na betolo li solo mutauti potoyer soki mama Solange bi ki mutauti potoyer o aménager chambre moko pona ye o suma matela sika bongo to bongo te o bongo sa dra ya sika o suma ba verre ba sani ya sika ba lutu ya sika mokolo wana nda ko feza na mwantsunga kitoko po ya uti na mpoto tango ako yingela na mboka akuta mwantsunga mais mutu uti bandundu ba Congo Kisangani soka zoya o sala bongo. Papa Samuel Masamukidi, na moni penza te bongo eko sala makasi. Tutuna kio ya makamu penza ya ba langi oyo, tutunyo kasi tuebite ba kimbangiste bango, Noel na bango isangana kana oyo ba kretien bele ba sarakate. Ya bango izakana sanza mitano na mwa de mai. O mususu tuebi iraka le 25 décembre. Siko awa na yulisiko Noël Bouchango mokolonie. Tout d'abord Noël wana ezali na poto bokundola yango pe to bokundola yango te biso osifetaka Noël te to sepela mbotama ya mbotama ya Yesu Kristo po Noël ezali na rapport na mbotama ya Yesu Kristo bosepela ngona date nini no le 25 décembre. Le 25 décembre, sauf peut-être le 25, mais bakimbangiste basepeli. C'est que vous cabouanez déjà la bakimbangiste. Yo ka siko histoire. Sauf bon basepeli le 25 mai, balobi papa di alunga na botami. Biso lokola to considera kabango, o bon balobi za solo. Kasi boku sangana na bango le 25 mai. Bon. Bon to sangana, atato sangani, atato sangani na bango te. Oyo to partager déjà na mitema na biso na bonzambe na biso. Te boza déjà au kabona. Te to kabante. Oza journaliste. Muninga pas journaliste, boza ba journaliste. C'est pas parce que boza deux corps différents que bokabani. Ni ne sans sabino journalisme. Kasi obeta ki sete wa na position ya République démocratique du Congo na katikati ya Afrique o rappelé na liloba monene oyo ya batomaele oyo ya mikili ya poto ba pesa kapo na ekolo na biso Congo ko lobateza na katikati wana pamba te ya eloko ya mondoki penza esiko ba beta kande yango wana penza soko RDC ningani mokili mumiko ningana kasi siko lelo toyebi te na 90 e ala kabongo makambo ya kufungula penza démocratie. Démocratie fungwami balobi pluralisme ba parti ebele e ya buena boe to mona ka pendenge Afrique ningana ka kote obake conférence nationale na siko conférence nationale na siko kuna bato basali ya ba o ekena na kimia to yeba o pesa la mwa mbilinga mbilinga to yebi kasi pona nini Congo o ebanda ka makambo manso o lobi etena monde ebanda awa ebanda na Afrique. Mais en Afrique, en tant que le balo, quoi, il y a un mboka Congo, RDC, na bande de Kokanisa, na makanso kateza RDC. Kasi pona nini na makambo maikepe, etika la kasima. Moni, il y a un mboka Congo, moni, tant que le lobby démocratie. Est-ce que na linga leza? Na chilou beza? Na soye lezali? Na ki Congo ezali? Na mbunze ezali? Na mongo? Na tetela?
na kiyombe démocratie ezati yoka na linga ba démocratie ya c'est moi traduction na biso petit et papa Samuel déjà toza ezalaka te na lingala pona ni nena nzo pesa exemple tango zo vivre na ba idéologie ya ba occidentaux yoza occidentaux te yoza bantu oza moindo oliaka mfumbo na mbika ya zo lia camembert Déjà, na tunio luka démocratie na lingala sogeza. Siko yo na ebite papa Samuel, il faut to zonga sima, to lobate ndenge to lobaka te mboka na biso e koti na démocratie, to tika yango, to longola pe République démocratique du Congo. Na pesu exemple mo. Moni mboko de jeza la Congo, ezaka na royaume Congo. Moi to zonga na royaume ezate, to tala tango to zali. To tika na ko copier ba belge, ba français, ba allemand. Parce que bango po ba koma na processus ba uta rapé musika mais kongola lingo uta musika te kongola lingi mapate fungwama nyose ko ya mbala moko oui ba religion ba mikila pote bunda ba saint ba guerre sainte pour le démocratie vendre na bamboka na bango ba la révolution française l'histoire de Charlemagne biso to tiki nzinga nkuvu to sundoli nyose boeli mama ko za la révolution française ya bino mama ya biso tant que tu as eu une histoire de chute à mur de Berlin, tu as eu une histoire de chute à mur de Berlin. Mais biso bana secondaire bo lak se bon mur de Berlin pour basana ngoni. Tango akomi mokolo. Olia ye kola mabele na ye abi balaksa nga mur de Berlin akeluka ngweza ka wapi. Tango akemona mur de Berlin azima kama mur de Berlin amemio na mboka na ye. Nzoka ya zana o basalela ye. Malinko etuliza ngote alingi ngote parce que pona ye ba bi seza bondoki. Eza mabe. Donc la cour ya civisme oyo na moni ministre mso makia mwanga ko otisa suma kama makasi na makamono so babimisela ngona ministère ya citoyenneté. Voilà. Omuni te bongi ba cour de base za ni na katuana. C'est-à-dire système éducatif na biso esengele changer. Papa Maker mwangu nzamba pambola papa wana na initiative azui ya ko zongi sankite ya mboka na bakelasi na biso totanga minoko na biso. Ezelo kama lamu. Par exemple, bazo tangi sabiso na eloko na pesa kanda kisamwa tango na tango. Olobi Diego Kao qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Mais soko kele lo embouchure a fleuve Congo, ezana batu bazo vanda wana. Ezana ngoyete. Ezana ngoyete mama. Nous avons changé histoire boui papa Samuel vraiment. Ezati na ba livre to suka boni. Vérité yango te. Na ba Congo na Congo central batu bazo vanda kuna te. Batu bazala wate. Diego a découvert akende ko enseigner ngona ba portugais. A kepa ba Portugal bi bande ko ba portugais na uti ko découvrir mais biso na mboka na biso to ko tangisa bana na biso teke yem te ko découvrir ngo to tangisa bana na biso kombo ya population ya bana ko vana na mbushiro na tango wana metan to lak se bango Diego to ignore bande ko na biso papa Samuel makambo ko lobeza ya mutuya na moni ngonga pe ko sala biso problème meto ko bana na mission esilina no te papa Samuel masambukidi olobi awa toyoki okasi lelo ezali dialogue yo olobi totika na makama mendele siko lelo makambo opposition na pouvoir bakoma ko ndongwana nango ezali te o médiateur toka ko batumusu babi o mais bon lukata awa ba médiateur bazali soko lelo dialogue e umeliti lelo tamso ko bandate likambo peza kpoko so ya liboso e yaki yango wana médiateur esengeli auta na mikili ya poto ya bapaya aya tomoni nyo africaine epesi batelemeli babite banki munda pesa siko na point na yo koloba nini omoni tango lobi démocratie na to peso exemple mo omoni mo na botami na France par exemple atangi betude na France na mboka na ye ayeko l'histoire ya mboka na ye tia koli azomona la France
mais moi non akoli na Congo abotami na Congo aibi Congo te aibi la Belgique tanga akola na mtune nini la Belgique makamunyo sa osala aluka banani ba Belge banani ba cancer nyo sa tu fa kenda rapo banani ba yakata makamunyo azala moderne azala complexe tende to yo kaka hein na masuwa soit disant complexe soit disant mais banani ba yakata le makamunyo sa na ba problème ba Belge. Si vous tournez les lots, tant que vous avez un tant que vous avez un banane, banane. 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 Tout est là. Une pensée proprement bantou. Il faut te épuiser culture nabiso esike vandi. To tombola yango to tiango esika nango. Le système politique actuel. Notre système politique actuel. Notre système politique actuel n'est pas notre système, n'est pas le nôtre. Ce système n'est pas le nôtre. Bamfumu nabiso bazala ki mfumu azali azana bamto mayele. Bankumu bazao kamambo kandeni nkala. To zo mayele wala to modernisango. Parce que si vous copiez la Belgique, le président est élu à suffrage universel. Le bon lingal. Ce que c'est là. Je suis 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 là. Mitu na biso to anenge mokote comment yo komone na makamuselo mundele et simbate mama to kotika la jamais ko bongana mboko so pe sa raison na nani na bato balobite dialogue za la terre ba musu ba bi dialogue za donc dialogue za tout ke na election au moins election to ko traduire en maponomi so ko traduire en maponomi kas maponomi te na français choisir les élections de sur élection pena proprement dit na linga. Tu vas dire rien à plateau. Hein? Papa Samuel, vous avez compliqué les téléspectateurs. Hein? Non, pour nous, nous avons pensé à ce que nous avons dit que politique. Avons dit que nous avons d'abord que congolais. Et nous avons dit que patriotisme est nationalisme est tout ça, patriotité. Si vous avez dit que vous dialogue, vous avez dit que dialogue. Vous avez dit que vous avez dit dialogue. Intérêt à nani nakati. Ce que c'est intérêt à peuple, bopé sa peuple, bah preuve. Qu'intérêt, to boy, to intérêt, to ndimi, de yango. Parce que nga tant que Moussa l'anzambe, non seul la matou ya molimo, non seul la matou ya molimo. Matou ya molimo, et l'obini ni pona mbo kanabiso lelo. Matou ya molimo, c'est un gibiso toza la congolais. So osa congolais, hôtel à libandate. Nandi mayo, ndi mangai. Tant que vous avez besoin de sambeli, nzamba lobite, dialogue est à la terre, nzamba lobite, toma ponomie en 2016, nzamba lobite, nzamba lobinini, pour ban nzamba lobie, combien belé. Nzamba sengi congolais, ndima ou ndenga kelo na mabele, non, min ndima d'abord ndenga yozali. Après, ko soso la kodi à la vie, ou ko soso la sekro yate na mabele na yo. Soko ndimi ou yozali te, ou landa kwa bapaya, yongo to potanate. Papa Samuel, na lobaki awa tokoso la masolo oyo lokwe zamba libose foto koto pesa na mayembi matali eluiseko mais eluiseko pesa na moto ya kambaki yango donc le loto lobate papa masamuki da kufa ki dessus non dessus mingi mingi pona ekolo na biso oui yemo ka lobi yango lobi ete pona nini moto moindo azali boye oyo azobiki sabato bazotuka e oazo sala nde mabe bazolula e après iminzembo moka lobi yo moindo la muka otonga mboka. La muka soso la petula nda masia. Ayemba ki. Ayemba ki yango. Ayemba ta muke ekstremo kwa muke. Yomo indo la muka poto tonga mboka. Yomo indo bongwana poto landa masia. Mangomba ya biso moko. Bantoma ya bato mwindo. Nzambe pe na rase noire. Ayemi manzimba lobi. Mutu mwindo esengeli alongola. A changer sa façon de voir les choses. Parce que lelo, tout ce qui est rose, Dieu, les anges, le saint, Mindele, il y a tout le monde qui va se faire en abandonner.
sopi bandeko na biso ba katoliki ba betaki sete kote ya ba Sainte Noirite ba beatifier ba papa na biso ba malula ndepi ba sante ba tumundu pe tebi ba ngote bi ba sien wana même baza pe kana katoliki ba tuluka ba Noirite nenga peta ah ba santu ba papa moke baza ba santu po ba seli nzambe na bosolo mais est-ce que so kle na église de réveil ba ndimake lokwa mosantu. Bon, yo pe relation na bino na église de réveil ezandengene. Te biso tondimaka batu nyonso. Est-ce que tant on pesa le 6 mars wana penza le ko eza milulu minene? Est-ce que okobenga esengeli te to yo kaka kalelo papa Samuel Zoba tondimaka batu nyonso po tant on kondima batu il faut tant musuba mona bino pe basali eloko mo ecumenique ba moni pe bino pe bozali. Est-ce que mokolo wana penza le ko ayo lobi lelo penza esengeli te kokundola le 6 mars wana? Est-ce que okobianga baimboka bana banson ba ya pe penza hein pona kutala pota msulo tokolo ba pe papa masamuki da zalaki pe au santo banda kala tubianga kabasali na nzambe pe ba yaka kutala biso na ba fete nyoso tozaka na lingomba milulu nyoso tozaka nango banganga nzambe ba ya leta ya politique ba yaka pe kutala biso toyamba ka batu nyoso neti poso uti ko ne poso ka tozali na uti ko yamba pe batata ba kambi ya mangomba ya dit réveil mususu bagi to solo na ntina na makamona zali kote apo ete ba sosoliete quelque part moto mwindo alali pongi mingi atali mingi utili banda tuluka pe to sosola ba yeba na kombo ya nzambe na mabele na biso barobi ezima kambo zulu bezali ya solo. Est-ce que vous avez consulté pe lokwa bango ko sala consulter na ba ya oui ba message yaka to zwa ka ba message to bianga maga po to moni mingi ba yambe maki na mukonzi ya mboka ta mususu na komona na batu nyoso misu pe na kuku. Est-ce que bino pe bo yambe maki bongo po ete bo pesa pe maloba na bino na makambo maso e koleka na mboka mikolo yo to yambe maki te po ete na zalaki libanda mboka na zalaki ya wate basali mingi bakitani na ngai nyoso tozalaki libanda mboka po na makambo kaka etali kobongisa pe po na mboka na biso na ntina na social tozalaki libanda mboka po na ba kontra mususu makambo mususu letango makambo wana esalamaki tozalaki te. Mais si je suis en rapport, je suis en train de me faire un message. Je suis en train de me faire un message. Mais marche mon aîné, Penza, ou Eko Sangisa, Bangombe et Bélé, Zali, est-ce que Bino Bozalate, Zali, Yenga, Dimanche, Yenga. Marche, Wana, et Zou Salamanantina, Yako, Pesa Kimia. Bissobe, Zali, Batona Kimia. Point, il était aux ans. Vos invitations officielles. Invitation officielle, Nini. Papier, boy. Je suis venu à la maison. Bon yo bala batu nyoso ba yo afuka melo po bala bango nyoso na tuni yote ba ofuka mapone po zanzambe to za moto mobali tango ya vetu mepuze afuka mapone akotele mapoza nzambe te po na nini na makambo ya mosuni to zotia luzito komikitisa bongo mama moto aye pa nangana bondeli po na ya bikisami soka mikitisi bo sona ngai sa sa eloko mo mama kangala mo ona loketo e ko mama na bible ke libosona o ya na kombo ya nzambe mikitisa libosona yi. Et comment on a la Bible? On peut ça, on irait cette année. Na bonde le bonheur. Liboko cause au monde. Liboko. A Fukami, na sambele ici à Telema. Telema. Mutabiki na ebe. Oh, recette non, on peut ça. Son zamba lobi, par exemple, n'est-ce que Christ, na lobi tegana yesu, pour soko lobi kali kam na kinshasa babi, il se compare à Jésus, na se compare na Jésus te. Yesu a zwaka poto poto na soi. Soto talongo charnellement, bon na mousuneza, n'importe quoi. Mais le coup nzambe molimo le bisala ngo asalaki yango ne mon pele lo so nzamba lobi zwa mai toka mai bondela pona mai wana sokola elongi mai ezali sina purifier ya purifier bo peto ko peto la ma soko sokoli mutelongi mona mutu msa zaki aveugle mai ka ya pamba ifungule emiso amoni bo tanga buku nini bible to bozan o ya bino buku mais tout tanga biblia tout tanga biblia to considera rapé coran mais quand nous sommes allés sacré à mukilo bat basale la nakoma nzambe tous en a respect envers yango mais tout tanga biblia na ndenge biso to jule la ngo ndeko papa Samuel Masambuki di masolo na biso ndenge na lobaki eko koma na suka kasi na lingi opé sa message moko pona le 6 mars. Eza penza milulu moko ya minene
lelo penza mokolo wana olingi bana na nzambe olingi baimboka ba congolais ba simba nini ya mutuya pona moni ozozongisa bato mingi na bokoko toyambaki pe na mikolo eleki fumu moko fumu difima balls oyazali secrétaire chef coutumier général ya ba chef coutumier abetaki ka sete na makambo ya bokoko tokomona makambo ya bokoko kozonga mingi ekobima lokola tosi to perdre tant mususu retard eza makasi olingi mokolo wana message ezala nini olingi pe mokolo wana penza baimboka ba simba nini pona etonga na bino oya eliseko ba mona te ba longola image nini ba ko ko longola ta mususu lokwa ba bimisa bino ba sect ba lobi kuna eza bonganga ya nzambe te me bonganga ya kiboindo oya mabe oya bondoki siko ko linga mokolo wana bango ba comprendre eloko nini bato ba loba bongo te to ba kozanga ko yebeza liwa ya ndambu tango zo critiquer moninga tango zo pointer moninga di doigt mitala na nyomo ko soki zo saleleza bondoki te. Parce que si on a une religion, en Afrique, en Congo, en Congolais, en Zambie, en Zambie, en Sali et Tonga, en Bondoki. Pour soi-disant, je suis tel, je suis tel. Bongo ya bango. Et ça, Bondoki. Il y a moins de gens Bondoki. Il y a moins de gens qui avant, il y a des gens Bondoki. Il y a des gens qui sont le 6 mars, c'est Ali Mokolo, papa Masambuki, d'abord, Tamana Mokili, a mis Mouinde dans Mboka Nabiso. Papa a pissé ma prophétie Mingi Pona Mboka Nabiso. Et Kokisama, Pé et Zo Kokisama. Si quoi, Gozala Wapi, Milulongo et Banande, ni Gozala Tamsus Mabina, et Gozala Matea. Le 6 mars, Sango est tombé dimanche, Tozala na culte solennel, Tosangisi Yango culte Mobimba. Ah, Wakaka. Oui, na direction générale, na paroisse, na direction générale. Sur avenue Mbandaga numéro 40, commune à Kimbantsege, quartier Kakuji, route Mokali. Mon Dieu, vous avez un côté, hein? Tout ça partout. Vous avez une ville, hein? Tout ça partout. Vous avez un message pour les cater, hein? Non, non, monsieur. Vous avez une habilité. Vous avez une habilité pour moi, dans la conduite, dans la ville. Vous avez un pays français. Na commune à Kasavubu, Douzali, na limite na kinga. On est au pony kotoyo, hein? Et ça moi, bah tu vas moi flou quoi. Tu pony. Pour messager les cas bien. Tu pony. Bon on va émindé le bandimé le papa Masambuki. Tu pony bon. Bah japonais au bandimé le papa Masambuki. Tu pony bon. Jongé la programme ici. Nazar nga matete tete na répondre à gaga. Normal na question tuni hein. Le 6 mars, c'est la direction générale. Tu invites à Batunios. On est à Sepeli, à Nzamba, à Sepeli, à Monabiso. Yaka, tu as fait ensemble. Tu as fait l'histoire. Tu as fait l'histoire. Tu as fait l'histoire. Culte monnaie, tu as fait. Tu as culte d'anniversaire. Tu as célébré le théâtre de Salamaka, le chorale de Yembaka, le poème. Tu as fait un message pour nous. Tu as fait partout dans le monde. Tu as moi je vous explique comment vous êtes mais bande balandi bah yoki ouazan bah c'est plus comment on a bissé bah quoi y a ça va bien sa politique personne ma poste vous voyez poste n'a sa politique mon poste on a ça non y a tata mon cambia lingomba il est qui ministère pour abinas salaire bien tes salaires gars t'es net maman de moi yebo ceux qui n'assoka on le dit papa sami n'est n'a sali une émission na yoki o sambe la pona on a sambe le pona tant au télé mais au côté de bon appos je dis papa Zombongo yo son bata secret. Vous savez, on s'y go 1000 personnes. Zouanine. Papa Sami, Masambuki, Lilo Basuka, pourquoi lelo, tu es bête, mboka, la bise, la moine, nungu, nungu, baobako ben à la gauche, baobako ben à la droite, tout le monde a qui a Makamouya, le 16 février, oba chrétien, bakoufaka, tout le monde a qui n'est pas, tout le monde a qui en récupération politique, batou e belé, baike, ba congolais, bako banga. Bako banga, pinza. Et lobby, ba lobby lobby za ya nzambe kasi ba senga kape moto na moto abongisa kaka lobby na ye ta msusu soki papa Masambuki da bongisa ki lobby na ye te neta msusu yo lelo ozali bosu ya batu buite okoloba na bango nini ta msusu na lilobo yo koloba mitema ya batu ekozwa kimia okoloba na ba politisien nini opposant majorite okoloba na bango nini po ete penza e batu ba mona te wi musale ya nzambe alobi pe tozwi moi qui m'y en a mouté.
Tout d'abord, terme wana opposant to majorité na senga kabino ba emboka boluka ona lingala sokete. Otala mingi kamera po eza message oyo okopesa bango penza. Baluka ona lingala sokeza. Opposition na lingala eza nini? Majorité na lingala eza nini? Soki to trouver ba réponse ona na lingala nde to saleli yango. Tant que zaka na français to ko saleli yango te. Ngelo ko nazo sengeza se kimia. Kimia peto tia bonzambe. Moto alingi Congo ako trahir Congo ta mokete. Tango mosalo baki ne jamais trahir le Congo. Bato bakanisi trahison zaka ka oke koteka Congo libanda te. Trahison zali tango po vani na mboka ngo. Ozo tia trouble. Ozo bundisa bana mboka. Nzoko mibale abundi matiti nde moni pasi. Tomituna. Nazali nzoko lolenge nini. Nazo bunda po matiti emona pasi. To nazali nzoko ake kotoka mai na trompe ayo kobwaka na matiti po ete bota ekola conscience e salama tozala bayi mboka bayi politiki te tozala bayi mboka soko za moyi mboka mabe ozala te me soko za moyi politiki po mondela la kisio na lingala ezalaka te ne place tozo mona pasi ne place tozo souffrir parce que tozo lukana nu Nazala bien. Na tambora na jeep amer, na tambora na prado, nazala na cortège ya. Musolo bitenga pe na lina kota kuna, lokozo ko kota to tie motema mabe. Ngala ba binga pe na kolongwa wate, pasi na biso ya ngwana, me nzambe aliki nyonso. Soko te nzambe liboso, omona kimie kozala. Me soko te nzambe te, yon to souffrir. Wana yali lo basuka me na ngika na lo bate responsabilité pe ya makasi tango to tuna ka ba oyo ko benga ba imboka balubi ya kasi mangomba pe ba église ande bo mimboka oyo te na ebite soko foti ya nani kasi biso na poko alelo to sala ke be musana na biso papa Samuel Masambukidi wana yela ki penza esengo po na biso ko yamba yo na poko alelo to yo ki yo to ebite yali mba yali bosa masolo ya mpifo kasi mbala asuka te ba e banso bolanda ki biso boye ba penza te lelo to yamba ki papa Samuel Masambukidi oyo azali père spirituel ya élu Seko oyo azali église lumière du Christ au Congo ye ali bongo mokitani ya mosali na nzambe oyo atika biso papa Masambukidi ye bako kundola penza mbotama na ye le 6 mars 2016 bolandi adresse nyonso epesami awa bae bonso bangi penza koya koyoka liloba oyo biso tosololi awa na kati ya masolo ya mpifu na molai boku boyoki boku landa adresse pour que biso sa ki mosana biso akotuna mituna papa matondi na yo merci bino bae bonso bolandi biso botika na kimia boboto na mabota na bino to pesi susu penza matondi na biso na ndeko na biso don de dieu oyo azali pipo pandisango to bosani te ndeko na biso pe ya mwasi mwasho na pesi yo kimia boboto na mabota na bino Saki sala bona Congo, ngonga kusala kimya yango yo, boko yo, ongo, ekolo tobitira katolo yo. Saki sala bona Congo, ngonga kusala kimya yango yo. 1960 indépendance.